Très chers fidèles téléspectateurs, et c'est ma kasi ya romo na bino ebele deva betandeke na bino pour Rolanda émission na bino 2 milliards de chrétiens. Vous voyez que 2 milliards de chrétiens émission to tombola kombo ya Christ to étendre le royaume na ba extrémité à monde. 2 milliards de chrétiens dans cadre évangélisation to tila bino rubrique où permettre bino beaucoup en contact na ba adresse ba église, ba programme ba culte, ba date ba séminaire, ba études bibliques. Bref, réalité à Christ na misala nae. Suivons d'abord notre rubrique, les rendez-vous avec le Seigneur, et on se retrouve tout juste après. Merci peuple de Dieu, Ezalim Laï Moumbo Nzambe, l'ambassadeur de la parole de Dieu, et Nazali, visionnaire, il y a Église, ambassade de l'Éternel, et vision Nabiso Ezali, et de chercher les âmes perdues pour les faire entrer dans le royaume du Sud. Donc Église Nabino Yango, ambassade de l'Éternel. Dans la commune, il y a Ngaliem, na quartier Mamayem. Avenue Kiakou 54. Ce que Nanzela il y a DGC, bakokito na deuxième antenne, arrêt antenne deuxième nango, okokati sanangambo troisième parcelle, et si avenue Kiakou 54 ezali, okoti okomona église na yope, église na biso ambassade de l'Éternel. Outa soki litendel, ozui kaka pompage, okomi na pompage, okoki komata même makolo parce que eza pembeni. Mbala moko okokoma na arrêt antenne. Et pas na yo mututi pompage eza premier antenne. Au kitiwana, au katisi toujours nangam, au komona église na biso, église na bino ambassade de l'Éternel. Programme na biso ezami boyo tozalaka na lundi ya prière au tobonde la rapona famille. Ezali 16h30 à 19h. Wana ezali lundi. Tozali na jour mususu ya mercredi au tosambelaka tosanganaka église mobimba au tobengi bino boya ezali jour ya enseignement. Les allez mercredi, autoyaka kozwa connaissance. Les allez na jour ya jeudi, jeudi allez jour ya consultation prophétique. Parce que les allez église ya molimo. Ouais, les allez de 9h à 15h. Les allez na vendredi, oyo les allez na prière na biso ya délivrance. Nyangonga toujours ya 16h30, okola samedi kozangate. À partir de 10h30 13h30, les allez na prière na biso ya guérison to ya purification na bonde la kakaka pona batu ya maladi. Dimanche ndenge Bible lobi ezali mokolo ya bopemi. Et tozali na culte action de grâce, louange pe adoration. Na tobandaka culte na biso na 9h. Numéro nanga ezali plus 243 82 440 48 41 plus 243 82 440 48 41 et Zali pe numéro ya WhatsApp. De retour dans notre plateau à 2 milliards de chrétiens, place soit toujours au côté, au côté de la chambre, même la antichambre, tu découvrir pour Nabino un homme de Dieu est déjà habitué au CPLRN Makasi parce qu'il y a un message très particulier pour l'édification. Il y a Am Nabino, cet homme de Dieu, c'est le pasteur Daniel Todi Béchassa. C'est cet homme de Dieu te recevoir encore de nouveau. L'homme de Dieu dans notre plateau et puis un message spécial pour Yum Tozo Landabiso. L'homme de Dieu Mbote. Mbote papa journaliste, Mbote na bana na Nzambe nyonso o bazo Landabiso lelo. Zinabi ete Nzambe oyo a pesi biso ngolo ya kokutana na lelo. Yo zo Landabiso za déjà béni et tika Nzambe na lola azala na yo pe ko bouger te zala na biso kina suka émission. Un nouveau numéro de 2 milliards de chrétiens, un nouveau homme de Dieu, et puis message très particulier pour Nayom Tozo Talabiso Lelo. L'homme de Dieu, thème que cette âme qui peut reposer en paix. Mais pourquoi choix thème haut? Merci papa journaliste pour la question de malam. Et choix thème Tozo sa peuple de Dieu, awana 2 milliards de chrétiens. Tozali kosala évangélisation pour la gloire de Jésus-Christ Nazareth et le col naza anti-mensonge. Naza anti-mensonge. Et bana Nzambe
toza kati na potopoto pe na bobungi ndenge moko nzamba lobi Osée 4:6 mon peuple périt par manque de connaissance. Papa toyebi ke na sena moi na Bible nzambe nga tozo sambela na yo eza na lisumu moko abandai koboya o abandi kotelemela meme ba scribe to ba pharisien eza lisumu nini c'est Matthieu chapitre 23 à 27 lisumu nini o ba bengi hypocrisie. Donc kino lelo papa na biso basali na nzambe na bana na nzambe toza ba hypocrite moko ya makasi. Oh oui papa journaliste nde eloko ezo matangai ezo sala nga passe de tozo sala pena musala na nzambe malamu te tozo bomba vérité tozo protéger mensonge. Comment papa journaliste ebisa ngai mutu oyo ozo mona na quartier mabe oyo azo sala ozo mona lolenge na ye azali ya mabe na misala na ye na ba témoignage oyebi mutu yango aye kokufa tango aye kokufa lokola soki aza mama ya intel soki papa ya intel ozoya na ba fleur na yo que ton âme repose en paix apengo ya yo pe wana eza ya nzambe yo zopesa yango pourquoi. Donc choix ya thème to longa na hypocrisie soki mutu aza mabe aza malamu aza pe malamu do to lo bango meme ti akokufa to kozwa te ke mutu azalaki mabe akufi to bandelo ba malamu na ye kembo kozwa fimbo epa na nzambe olingi otyola nzambe wana komi ko juger nzambe. Donc c'est ça choix ya thème batu to tika hypocrisie do toza bana na nzambe to me ma vérité kino na suka ya via mutu c'est ça choix ya thème. Donc papa journaliste tozonga na nzela pe wana tolobaka mutu apema nango eza ya biso te eza ya nzambe do ozotungisa munoko na yo pamba po akopema na kimia te. L'homme de Dieu, c'est très intéressant. Tout côté na thème, c'est ça, c'est vrai. Tout côté na thème, oui. Mais quelle est cette âme qui peut reposer en paix? Bon, âme de merci papa journaliste. Yambona banda ko définir âme na lingine expliquer bana na nzambe comment mutu azali. Kati na via mutu tozana biteni misatu. Tozali na corps, âme, esprit. Corps, âme, esprit. Ok. D'autant nzambe asali biso batu na Genèse 17 agumba kezalaki formule. Mutu abimaki te ke mutu bima mutu abimite. Nyama nzete nde ebandai ko bima kaka bongo. Mais po nzamba asala mutu azwa temps. Do abandi ko gumba mabele, sima ko gumba mabele nde aye ko fula mopepe. Mopepe nde molema nde amoto zoloba. Sima ya ko fula nde mutu abimi. Akomi siko na corps oyo tozolobela. Après corps nde toye komona âme. Donc âme eye kolata nde corps. Après corps toye komona dernier esprit. Nde Bible soroba 1 Corinthiens 3:16 nzoto mutu eza temple ya Saint-Esprit de Dieu. Donc corps, âme, esprit mokonzi ya batumi bale oyo na corps na âme eza esprit. Donc oyo nyonso eza ba enveloppe mais mokonzi azo diriger na corps na âme eza esprit. Donc eloko tolingi toloba oyo tuni âme eza molema. Eza pema oyo nzambe atie kati na biso batu po to telema oyo tozali. Mais pour lelo to bika to vivre na corps te âme te mais l'esprit. Esprit. Parce que même Bible ont déclaré Romains 8:14 ba batambola ka molimo au centre nde ba benga mibana na nzambe. Donc c'est ça l'esprit. Donc ceux qui montent pas à moi na Satan, c'est l'esprit à Satan ndezo tambo seigneur. Nda komi mwana Satan. Ceux qui yope mwana na nzambe ozo tambola, c'est que Saint-Esprit de Dieu azo tambo sa yo. C'est ça toza na trois parties kati na nzoto ya mutu. Corps, âme, esprit. Mais mon kondi ya nyonso eza esprit. Et âme siko eza na kati na biso. Eza na kati pa na ngai eza pa na o azotala biso âme ezali. Âme eza même tina banyama. Tina banyama. Oui, même tina banyama bazana âme. Ah bon? Ah oui. Âme eza même tina nzete. Parce que nzete pepe maka. Très important. Mais l'homme de Dieu n'a pas ça na kota mais na kota na thème vraiment na qu'est-ce ni ne batem na thème wana mais na un peu bloqué na zoeba tongolobi pezani. Merci papa journaliste, merci peuple de Dieu. Oyo boza déjà béni à cause ya émission oya vérité
oye memele bolamu eye kolongoloma ya miso pour souffrir trop on yoko mi trop na batata wana comprendre yakala na batata kala nini masonge donc zamba eko pambola yo malheureusement ozobenga te ça les fort obengaka olongwa na distraction. Merci papa journaliste P mokonzi ya P eza kimia moni kimia yo zozanga nde papa zotune loba question nzamba pambola yo et Bible le bina Jean chapitre 14 27 Christ alobi na kei mais na kopesa bino kimia nanga mais za kimia te lokola oyo bato mokili bapesaka do pe kimia mutu avandi azo komitungisa te azo penser loko moko te oyo ezo bebisa makanisi na ye do ye avandi mino ezalaka libanda do makambo nyonso ekomelaka ye azomona ngo eza kaka ya bien do olikambu ya pasi epa na ye ezalaka te do nyonso soki ye asentir kimia avandi na ye donc kolo ndapesa kimia kolo pe c'est Jésus Christ de Nazareth P parce que tozana P ya solo tozana P ya lukuta yango ne kolo lobaki na kopesa bino kimia lokola bato ya mokili bapesa kate ndeko omoni ndengo chaka mutemi pa na ye kimia bato ya mokili pe bapesa bapesa kimia lukuta ezali kimia tango muke ezali kimia tango muke ezali lelo ke luka musala bapesi musala parce que na connaissance ya mutu moko boye lobi musala ekufi eza kimia tango muke bapesi yo no oyoki bisengo ya tango muke olingi mobali lelo alingi asepeli so publier na Facebook kola yo ko mao okuna okena ndako sepeli d'après yo kezwi kimia on eza mensonge eza distraction vrai kimia eza parce que kimia lokuta ezali papa oza na classe ya P et pesa mele mutu nyonso te keba olanda ti yo kasi somona mutu aza munene kaza na kimia te ozolanda na mutu kazotambola aza na kimia te c'est pas ça la paix pe tozolobeleza wana te ke mutu aza na mituka aza na mapango aza na mwasi na bana ndepe non pe o tozolobela oyo Christ apesi do mobimba ne ya bonzambe asenkarna ngo kati na mutu kimia yango na papa donc Christ avandi kati na mutu aboyi mashumu atiki péché do makambu bato ya mokili bazosala wana ya sala kangote do ya vanda kati na bosan c'est ça vrai kimia onkola tikela kibiso do mutu akenda ka gauche droite tatikala kana nzela moko kola pambole yo mutu ozana nzela Yesu Masihi kola mona yo mutu ozolanda ngai na pamboli pena cameraman na biso nzamba pambolo parce que kimia ezana yo papa Platini samba ba Platini merci papa journaliste c'est ça la paix Christ kati na vie ya mutu wana muta o tokoloba a se reposer na repos na kimia ana kimia azana kimia vanda kanena kimia ata ozotumole ozolokele ba problème etali ekutute ya vanda pourquoi problème les a déjà résolu do ya mitungisa susu ta sala ka sur le côté si ba salele déjà si là mais l'homme de deux temps ozoloba ko se reposer en paix oningolo banini pa wana pas journaliste toza na Genèse 2:3 toza kati na Bible totala nanu mutu aza kolo mokili nzambe alobi asalaki misala na ye nyonso mikolo 6 jours na 6e jour nde a silisi misala na 7e jour aye kopema. Pourquoi ye kopema? Ayebi ke misala nyonso asali eza ya kokoka akobatisa te akolongola te. D'abord ayoki nanu joie ayo atali misala asali epesi nanu esengo. Donc aye kosala nini? Aye kopema wana eza nzambe. Donc nzambe ye moko tala na mutu le Dieu créateur ye moko apemi avandi. Donc asala ka soso tu yebi ke nzamba asala solo te tango kala nzamba asala ka solo kote abakisaka te alongolaka te. Donc nyonso si asilisa ngo oyo tozomona makambo ezokomela biso nde eza temps eza nde temps. Donc soki omoni likambo moko ekomeli yo temps na yo nde ekoki mais eza teke nzamba asali nzambe si asilisa deja navanda na kimia na ngwende ya kimia minu libando ndeka yo ozoseka ndenge nkola nzamba pambolo papa journaliste de ye baseka kana ye kaka bongo avanda na ye. Donc makambo nyonso asala eza ya kokoka tika nzamba pesa mama moko kimia
tika nzambe pesa papa moko kimia jeune moko kimia ozolanda biso kaka na nzambo na zolo bangai nde na sana ye ondimi kimia pesa melo na kombole so masiya tana yo pe koti ndimaka yesu masiya monde ngana tozo sekata parce que azakati na ngai on donne ce qu'on a kimia na pe pesa melo na kombole so masiya l'homme de Dieu tokota siko vraiment na thème exact thème mais surtout tali besoin de question thème en moins sous forme à question Olobi quelle est cette âme qui peut reposer en paix biso be tozo msuluka mutuna ngana ba téléspectateurs na ngai na complicité tozala na bango na bango ya 2 milliards de chrétiens tozo msuluka siko âme nini yango ekoki ko pema na kimia soki ba âme ekoki ko pema na kimia ezali c'est que peut-être ezana ba âme so ko pema na kimia te expliquer biso na le ko na potozo comprendre penati na pamboli nzambe toujours na ba question ya kitoko pona yo bazotunela yo ozwa tempe ya kotuna ngote ngolo epesemeli yo papa journaliste nazo senga bana na nzambe bazale na babiki na bango tozana mukanda Esaïe 57 Esaïe 57 2 Bible zoloba akokota na kimia akovanda na kimia mutu oyo atamboli na droit chemin tanga Bible na yo donc âme eko reposer en paix ezali âme oyo donc mutu atamboli na droit chemin donc mutu atamboli na intégrité mutu atamboli na sainteté mutu atamboli na kobanga nzambe en général de première question nde mutu oyo akende kovanda âme ekende kovanda ekende kopema epemi oyo atamboli na kobanga nzambe oyo atamboli na droit chemin nde âme oyo kende kovanda na kimia alors tango tolobi bongo c'est que deuxième question nango et réponse nango eza kaka wana do yo mutu ozolanda nga nazoyebi tala nde nazopousse na pembeni na yo oyo mutu atamboli na droit omoni pembeni na zolo wana azotambola ne malamu ata lelo ozoseka ozotyongo oboma ya kokufa na ye te l'homme de Dieu s'il vous plaît ozoyebisa bango mais mutu atamboli na droit chemin zala un peu concret droit chemin ngo elakisi nini merci papa droit chemin na concret droit chemin na zolobela mutu azotambola na crainte de Dieu mutu azobanga nzambe mutu azotambola na ndenga yebisi Abraham soyez intègre c'est-à-dire quoi vous intègre la signe kasi mutu azana kasi yango tozolobela ta droit chemin mutu abangaka nzambe mutu azalaka pembeni na nzambe donc mutu asalaka makambo ekumisaka nzambe donc mutu akima masumu mutu aboye nde kokende kokotela bato na bandako bakokende tika makambo donc nzambe aza na pose bato bakopema na kimia kaka bato batosaka ye bato bakokisaka maloba na nzambe ndenge yazotinda biso donc c'est ça mutu akopema na kimia donc oyo azotosa nzambe te mutu azotambola na péché mutu oyo ozali kosala mabe na yo moko miyebi makambo ozosala wana donc okovanda na kimia te ata pasteur azokosola aseki aza menteur na yo na ebokokani ngai nde nakoyebi so vérité donc ya tika makambo wana okovivre na kimia te ata bakele lelo kuna na soki wapi baketongela yo ngonga yango place bakotongela yo malamu po bika eza na vérité obanga nzambe sala oyo kotombola kombo na yesu masiya kati na yo bato bakobetelo na maboko ntango oza na bomoi na ndenge okokufa daboko tokokufa te babando betelo kamade parce que ya nzambe akufaka te papa journaliste na répondre question bana na nzambe bazotala ngai donc mutu akopema na kina mutu oyo atamboli malamu na miso ya nzambe mutu nkola betelaka tolo te oyo mpe aza ya ngai donc yo oyo Christ abetelaka tolo te okopema na kimia te mais l'homme de Dieu ozo compliqué biso vraiment parce que so biso ana mokili aso mutakufi toloba za basuwe na biso toloba que son âme repose en paix
Expression est belé tout le bara. Oui, oui. Que son âme repose en paix, que la terre de nos ancêtres lui soit douce, que le Seigneur le reçoit dans sa gloire, que le bon Dieu lui accorde une place de choix au ciel. Jésus Christ. Terme expression belé va soué belé tout le bara mokili. Et puis faut honorer Moué, hein. Oh. Merci, papa journaliste. Est-ce que aussi Nasili siko probablement se reposer en pétendérénine. Tela mukiliza ya bisote. Mukiliza ya nzambe. Yemo kokolo mukila zolo baboui. Proverbe chapitre 11-31. Tout se paye ici bas. Donc nyonso to salaka e futa maka. Ah wow. Ah on a sait. Kaka on a sait. Que ton âme repose en paix. Tout que nena natali sabato yebe ke mundo zolandao. Donc c'est que ngongana yo kayango. Nazo tali so oyo zali. Bible zolo bobo papa journaliste. Yeba yango clair. 1 Timothée chapitre 5-24 et le Bible. Papa journaliste. Bible zolo mabe ya batu mususu. E mona nanu kutu basambisiye. Ndanu basambisiye teneti yo. Batu yo so bebi yo na quartier nyongo zali. Na Congo ba yebi bizali na yo. Donc mutu nanu basambisiye te mabe na yemo ko ezosala ni ezolo ba na miso abato telemi kaka boy. Ozomone ke mutu azakadia pembe. Oh. Ah oui, donc mutu apena c'est un sorcier kotala kaka ba at. Mais mabe ya mutu mususu eyaka koyeba na sima. Oyebi ke soki mutu akufi pe mamaka mususu ebimaka. Oyebi yango papa journaliste. Nde hypocrisie na zoboya. Kozala lokola bango te. Biso tozala na kana biso. Mutu ya mabe, c'est Colossiens chapitre 3, le verset 25. Elobi, batu ya mabe, oazo salamaka mon injustement, il faut basambisa ye, lolengi kaka, il y a injustement na ye. Dozo salamabe, mabe mutu ko sambisa yo. Dobola ko kolanda yo ata mukolo moko te. Prenez exemple Luc chapitre 16. Tozuka quand même 20 kaka 30. Tozana batumi balé. Ngakisa batumi balé. Soit misat. Voilà. Riche. Lazare. Pe Abraham. Yo mutambongo na zote yo. Muni mbongo na yo wa. Mbongo na yo wa. Eko sambisa yo un jour. Eko zangi sope me bokonzi alolo. Ah, ozebisa ngani. Nengani na yebisa vérité. Riche azana mbongo batu bazo souffrir. Lazare azo kosenga meme biloko kaka ba mbwa bazo lia wana ba welela lia. Me bazo pimela ye mukola yaki kokufa. Akene sikani na lieu de tourment. Azebisa Abraham atinda Lazare akende ko yebisa bande ko na ye batika mabe oya bande ko sala. Po ba yes bakende sikani ya sate. Na Abraham alobi tango ne sesi. Et si que bango basali na nzambe pe basali. Basali na nzambe basali. O bazote ya bakoyoka. Tala. Et Abraham Lazare bakesani bakepema na kimia. Siko makambu tozoloba. Prenez exemple. Tokena mukanda ya Actes des Apôtres. Chapitre 12. De verset 21 même 24. Hérode a bomisi Jacques, a vu Pierre na prison, a fixé jour et faux à Sambisa Pierre, a lati milambane ya lokumu. A bandi koloba batu nyoso bazo betele maboko, o mongongo na nzambe, o yaza mutu te, o yaza nzambe, batu bazo sepele. Nzambe na lola tali non, trop c'est trop. Nzenge yope makambo zo sala. Nzamba kolobelo trop c'est trop. Même kaka nde na zolo ban émission. Papa, Ange Akiti a frappé Hérode. Hérode nano kufita azobi mabangusu ya verre. Mutu akufita azopola. Yebisa ngai mutu abo. Wazobomisa batu. Azotia batu na prison. Bazaba innocent. Enzamba ye koboma ye. Ozoke yebisa mutu abo eke. Opema nona kimi. Tika makambo pambo to salwa. Okopema na kimi ate.
tala bato ya lolenge ya boye papa tokei na mukanda ya Bakuki chapitre 2 de verset 9 à 12 kolo azoloba bino bato bozotonga ba ville na mbongo ya kimuyibi bozotonga ba immeuble na mbongo ya kimuyibi bozotonga ba immeuble pona kotangisa makile ya bato mutu azoboma bana na Nzambe un riche mutu aza kaka na koyebi na Congo ezana bato bazana ba milliards mais un congolais kaka moko azozanga ata mi fa kosomba lipa papa na ngai Nzambe kutalobi meme mabanga meme mabaya ekoganga ekosamba ekofunda bino pana akomi riche biso ye tozovanda opona lokumu na Nzambe me tozonyoka mate mwana na Nzambe toza ba riche koleka bango Nzambe apambola yo na Nzambe mutu wana azoyiba mbongo ba Congolais soki lelo akufi amne zana kimia te papa journaliste tozala j'espère oza hypocrite te pardon obengi nga opamba te na ye awo po monde ebike kangolama ya peuple de Dieu il faut bafungwa un milliardaire azonyokola ba Congolais azotonga bambamba ndaku azotambola na mituka yo Congolais na simo zolanda yo zobetele maboko umela na yo Nzamba ye ko bomena mabe bolo ba mutu abongo atande botongeli bango ba cimetière yo kasa ezalola ba cimetière batongi ba pesi bakomo au moins cimetière moko bazo po bakunda mutu o eza $3000 o $5000 ata bakundi place ya $100,000 wana eza lola te d'abord eza vrai enfer bazo kunda bino c'est le moment yo ozolanda ngai non parce que aza ministre parce que oza député ne ba kiyebi soki ton âme repose en paix nene ko peso kimi wana nene ko peso kimi na mbongo ya bakongolo zoyiba bana na Nzambe bazokende ba église bazofuka bino batele beso bazochola biso parce que toza baboli mutu abongo akufi oye na quartier ya na biso a quartier ministre député soki na misongolo te akopema na kimia te malgré ba témoignage topesaka wana na ba église ba témoignage topesaka pesaka wana donc azali na kimia te azali na kimia te papa basakana na Nzambe te azaka camarade ya mutu te même monde de ténèbres zondi manzambo ngana sote taza camarade ya mututé témoignage fabriqué bricolé l'homme de Dieu mutu sora kufi baloba mabe na ete babi faut honorer les morts kutunde zalaka suko kunde be mezo leka bien katafaki zo leka ba soda ba tele mabe ta kutu sali mais tout le mabe ndenge nini il se repose en paix. Papa journaliste vraiment ezo salanga pasi makambo oyo eza pasi est-ce que makambo ngo bazolo bakeno soki mutu akufi balobi ba il faut balobaka mabe na yete makambo zolo bayangwa e comment moi na Bible nini bango bazana ngo obakobaki mutu ya maba kufi baloba mabe na yete na Bible ya nani bongo lo mabe mutu bembe zana yibano lo mabe mutu kufi pourquoi journaliste mabe na ye moko ndezo témoigner kaza mutu mabe nga nazana nga mutu ya bosolo na yibike ya za mutu mabe nakende ko témoigner même Jean lobi nazo témoigner ma oyo nga na monaki na moni mutu aza mabe nakende ko témoigner kaza malamu te mutu aza mabe ati to uti ko tanga yango no to se paye ici ba na verset ni yibike bato na baza bando mais la so vérité to uti ko loba aw to moni liwa ye robe to zomona aw ko man Exode 17 mutu azando kya kufi tokelo bateke parce que azando tango bando pumbo bazokende ko boma ko sala mabe tozomona te bana na Nzambe bazonyo ko mate bo mutu akufi azando tokelo ba mabe na ete tokolo ngana ko yakolo ba mabe ubundi na sote yo aw so ikana yebi mukolo ko kufi na ko yakolo ba so bongo le motima te ngano ya utemode mabe ba ba se pe note c'est Galates chapitre 4 verset 16 yo monate vérité kaka yo ndoko lingaka tango na vérité te naza ennemi ya bato mabe donc Yesu balinga ye aza Nzambe c'est tout à fait normal ce qui olingi papa bato babika kolizele te bato nyoso balinga biso donne ezo émission ezo le kaw bato na solo miteme ko sala passe mais nazo sunga yo mitema wane sala passe obongo la mitema donc tika papa to kende na vérité bana na Nzambe bazo nyokwama yo zo nyokwama Bible zolo papa na ngai to ba aw na Psaume 6 de verset 16-18 batu bazo yoka zuwa pona Moïse aza mosali na Nzambe sima ko yoka zu Nzamba yoki kan
mabele fongwa memeli dante bakufi siko bato to ke ba repose ape nde bozo bundisa l'église na nzambe mais bible zolo ba clair acte 5:38-39 tango bozo bundisa église bo bundisa mosali na nzambe bozo bundisa nde nzambe nzambo apesi opema Ecclésiaste 8:8 l'homme n'est pas responsable de son souffle bo siko nzamba bomiye oloba que ton âme repose en paix paix ya nini wana papa tokoloba vérité mutu soki akufi okufi na mabe tokoloba ngana ko yakoloba mabe na yo l'église ya ambassade de l'éternel tokoya ko témoigner mabe na yo d'abord ko tonzambe mutu abomi yo to sepelete mais il faut to sepela oyebi ke moko David a sepela pona na ba makamuni bozo bisa ngai David asungi na ba abateli biloko na ye mukolo David azoyo kanzana atindi batu bakende ko senga na ba biloko oyebi ke David na ba azoyo bani ye mwana jesa zana ne pongana zo biloko ngana pese ye aboy David ayoki tango ayoki kanda akutani Bigael na nzela alobi kotika te kobo mayete après 10 jours nzamba bomi na bali David alobi merci nzambe parce que bomi na bali tika baka papa David asenga ki merci po mungune na kufi donc mutazo tambola mabe na zolo bana yo zo nyokola bana na nzambe soki lelo nzamba bomi yo ngana yako témoigner ko zando parce que na za prophète na yibi misala na bible donc tika tolo ba vérité papa bible zolo ba d'abord Ecclésiaste chapitre 9 verset 6 soki mutu akufi na misala na ya mabe na zuwa na ya bando yo kila biso ekolanda yo tango kofi na mabe misala mabe ekolanda ye papa siko to témoigner te toyoka sonia bato ba ye aw yo ezotala ewa tokoyoka sonité tokoloba mabe na yo sala ki biso futi yo soki bongo motema te un peuple de Dieu donc ngana za mwana na nzambe na kuma na kaya bato mabe e banendeni na tikali na kana ngai c'est ça bato tozolo ba papa akokende na lieu de ata to utelo bawo bazo sombela bino bazo sele bino ba morki ya bino moko e ba morko bino kaka bazo chabino bazo sombela bino ba tongeli bino kuna bazo pesa na ba oyepike mukolo moko ne kenda kina cimetière moko ba pesa go kombo pardon ne ko sala publicité na yote auto zo sala publicité ba tombo te soki ba cimetière to sala publicité Yesu Masiya tombo le tombe est ouvert yango biso to sala publicité papa ba pesi cimetière kombo moko eza na bible do bazo kanza ba tuma beso ba kekunda bango kuna ba kelola nde bazo bisa yo te papa to kende to lo ba vérité to za na temps ya vérité peuple de Dieu ebika ekangolama donc ozo sala mabe ko kende na lieu de tourment okonyokwa oko souffrir passe kotika libela na libela ata ba yelo ba fleur ya minene ata pesi ba témoignage ya auto pesa kawana oh papa na ngai problème exactement na lieu tourment kaka soki oza mutu mabe ata to ye 1 million balobi ko oza malamu oko kende na lieu de tourment oko souffrir oko zika na moto oko souffrir oko mona passe au bonisaki bana na nzambe ekolanda yo témoignage kolobela nzambe loko te vrai témoin za nzambe yo témoignage ya zalaka na chambre makambo sala ko yo mona tango kinda koloko bana na nzambe yo zala azolia mbongo ya bakongole yo zala parfois pe ozomona oui ozomona batongi biso tozo souffrir lelo nzamba azwi yo oyoloba ke okende kopema na kimi okovanda na pema na biso te okovanda te pa na biso nzambe si abongiselo place tika tolo ba vérité papa bana na nzambe ba souffrir nazo répéter loko déjà peuple de Dieu ozolandanga oza d'accord nanga ozo sepela parce que ngonga na yo koki yo po nzambe ça facile pour yo pambola donc tika papa batuan lelo soki te ezo bandela bango kaka donc l'homme de Dieu ceux qui te saisiront bien donc ceux qui après vie autour ya terrestre ah vie monsieur ezali susu hein merci papa journaliste vie monsieur ezali tolobeli batu ya mabe ata to témoigner to sali to tongeli bango ba muzole to sali nyos batikali mabe pa na nzambe bazana place to zana batu ozo ba vie mususu ezali bible zolo ba na Proverbe chapitre 14-13 balobi mongongo moko zolo bokune na likolo ezo ganga esengo kati na bakufi na nkolo esengo na ba o bakufi kati na nkolo parce que bake kopema pe misala na bango ekolanda bango bake pema na kimi ozoka bato ko pema na kimi bakufi kati na Yesu Masiya bake pema na bango prenez exemple na kotalisa exemple ya Samuel 1 Samuel chapitre 28 toujours quand même 15 kaka ou 18 Samuel akufi
Saul tangu Samuel azaki na bomo yazo bisa Saul azobongo la mutema aboy na sima bitumbela ndiye nzambe alongole deja na mukonzi ake consulter banganga banganga ngo ake babengele Samuel bini oye ko tungisa nga parce que ngana zani ko pema tu vois c'est un vrai serviteur de Dieu nde mutu apemaka asaleli nzambe na se na nzoto oyo na pema oyo na molimu sima ngonge koki ake ko pema. Prenez Hébreux chapitre 11:5 Enoch akufa kite nzamba tombola ki. Pourquoi? Dès que azalaki na bomoyi témoignage nezalaki ya malamu akufa kite nzamba akepemisa ye témoignage nezalaki ya bien tango azana bomoyi ba témoignage musoto zo bali aka mbongo na yete ayi kokoso muto liaka mbongo na yete wadende ba témoignage akufa te tozomona bato bapemaka o basaleli nzambe na solo na semo bana oyo bazotambola na crainte de Dieu nde bato oyo esengeli bapema na kimia po misalo basalaki e kolanda bango. Voilà peuple de Dieu koloba susu te ko yana ba frère ya minene wana te soki oyebiki ndeko azalaki mabe etiali ka mabe azalaki malamu tokotindika nzambe te asala oyo lingi et surtout mutu aza mabe te donc totika que ton âme repose en paix. Oh, nous autres papa journaliste. Non, phrase c'est belé. C'est belé. C'est belé. Ba belé ya ba koko. Ye koko na yo asala mabele. Na belé ba koko. E ya mba yo ya kimi. Quel mabele? Na kimia. Mabele ko komelo kilo. Omulika ndo za bembe ba ko kiti so mabele ne ko komelo kilo. Kilo ne zani masumu. To ko nyato yango to zindisi yo yango. L'homme de Dieu tout c'est vrai. Biso tozana ba kufite. Tozana mokili awa. Lobi toko tika mokili oyo. Mais maintenant tout ça la nini, qu'est-ce que toko sala tout tambola ndenge nini po lobi ba âme na biso et c'est reposer na kimia. Parce que biloko tangi oyo tout ça sur ba toma neza pasi. Ba téléspectateurs 2 milliards de chrétiens en tout cas tout ça la nini pour le quoi tozana na mokili awa po âme na biso et reposer na kimia. Merci papa. Bomoni ki na pemi yo pepe mana kombo na sumasi. Question moko kitoko. To sala ni. Nzambe na biso akukai na banzambe nyonso te. Amutema munene bolingo pe boboto. Réponse claire. Marc 1er 15. Kola lobi ngonga ekomi pembeni. Repentez-vous et croyez à la bonne nouvelle. Les seules choses yo muto kufina nute. Mutu muso bazo sopeye pe ba frère na kufite papa. Pona nini na bolamu bazo sala nano kufite mutu bazo tombola ye bazo sepela na ye. C'est ça kuna pe na lola nzamba zo sani azo sepela na yo. Do yo muto kufina nute. Makambo na uto tanga na batoto moni ya mabe ya ba Herode. Makambo ya kaba Jezabel oya kufa bambo balia ye 1 roi 21 24 balia ye. De ceux qui ont continué makambo ya mabe ndeko kopema te. Mutu akopema so eza papa na yo te eza pasteur na yo te eza penga te. Mutu akopema so c'est Jésus-Christ de Nazareth. O kati na ye malamu ndeza mabe eza te. Donc bongo la motema kaka nde nazote yo soki oyambi Christ lokola mokonzi mobateli pe mobikisi ya bomoi na yo kaka lelo ozokoma mwana na nzambe ozobanda kopema pe na kimia kaka sikoyo. Donc kaka sikonde na zoloba ozobanda kopema deja na kimia ngonga yango soki oki mongongo na nzambe kokanga motema te kozela te ba kosala ba mesa ba we ya lukuta ba distraction pa pamba wa yango na pe na ngina lobate papa shoko na ngai tikanga papa na kufina ba ndeko na nga bazali ba osala messe basali messe bo moni monanga evanda na kimia et ça la marade ça la basala ngo ba na bandina kotoka nazo yoka nazo ba chade pour les salinga donc kati na ngai papa na ngai makambo zi wapi nani azoyi biso makambo tout est pardon Matthieu 22 32 car Dieu ne pas un Dieu de mort mais de vivant yo bando sala masumu na yo bas pasteur bazote yo zo beta mabanga ozo monelo ko pam ozo kende ko yiba ba bete marteau kufi na masumu na yo
na kimuyibu na yo okelo kwa batu bakandio kuna na file nzamba bomiyo tika makambo mesa ba wey ce sont des aventuriers na zoro ba yango bino batu bosala boza ba aventurier boyebi pe nzambe te tika bima na l'église basala ba mesa ba wey wa muto kofi les salaires individuels papa Bible zoro ba clair c'est 1 Jean chapitre 1er 9-12 kola lobi soki otumeli masumu na yo polele aza fidèle juste akolimbisa yo balobi to yo ya kutumela masumu na ngai ngasi na kufa kutumela masumu na ngai papa journaliste tika ngai tika na yibisa bana na nzambe c'est très clair 1 Jean 2 de kola lobi akomela ki biso sala masumu te mais soki toza na avocat pembeni ya papa c'est Jésus-Christ le juste kwa kufa ki pona monde mobimba na yondo kilelo soki ondimi kaka masumu aussi c'est ça muto soki akufa. C'est la messe, vous êtes des aventuriers. C'est l'ambassadeur de la parole de la vérité. Hein? C'est moi. Anti-mensonge. Mais, non, ici, Romains chapitre 19, si tu confesses dans ta bouche, si tu confesses dans ta bouche, et si tu crois dans ton cœur, c'est ça la parole de Dieu. Il faut confesser ma soumonaï. Papa, papa toboyi biloko wana tika bana na nzambe te ya bango babongola mitema tikela bango makambo ba messe mete ya bango babongola mitema nde vrai messe ya solo tango muta se repentir ayambi Christ lokola mokonzi vrai mobateli na ye akomi wongona ya masumu tare esengo messe ya solo yango oyebi mokolo te foko bongola mutema akoya meme na buta lelo akoya meme na tongo bien aimé liwape otozolobela elaka kanango pete ko kansete poza na mitu koza na mbongo mili elaka te ekoye lo tangu nyonso pourquoi mabeleki nzamba tike lo temps yango atindi ngai ange na ye ngai mosali na ye na kebisa yo na teya yo obongo la motema soki obongo le motema nkola lobi natangi lo Bible Ézéchiel chapitre 18 de 23 même à 27 albi ata obanda ko sala mabe omonde na kitisi mungongo tika soki kaka oyepa na Yesu Masihi akobosa na ta mabe wane linge bomayo okokufa lisusu te a cause ya malamu ndenge pe yo muto bando sala malamu kotika ko sala malamu te soki osali mabe bolamu nyonso akoefase yango osunga ke église na nzambe sunga opambola kabana itike sunga bango ozo soutenir basali na nzambe ya solo soutenir bango ba veuve borfelin bo sunga bango bande ko nangai c'est ça misala ya malamu oyo kolanda yo pe lobi okopema na kimia yango na lobi boy j'espère olandinga ouais eza théâtre te poseka o eza théâtre te c'est la parole de Dieu tika mabe nde kolandinga continue ko sala malamu ndenge Bible zo bisa biso na Galatie 6 o nyoso mutu asalaka ndabukaka. On se moque pas de Dieu. On continue sur ça, 9-10. On continue sur ça, la malamu sala. Continue sur ça, la malamu wan. Malamu ebonga na kama bete. Malamu etikali malamu, mabe etikali mabe. Yo muto lingo pe manakimia. Benga bandeko mission oyo. Bo continue ko landa, bo continue ko landa. Eko pambola yo. O sala ka malamu continue. Nzamba ko futa muto na muto. Na misala oyo azo sala. Voilà papa journaliste. J'espère ngana pambolami bana na nzambe nyoso balandi biso ba pambolami pe babongole mitema esengo na ngai ngana bobongole mitema boyambi Yesu Masiya botiki mabe aloto ko komelo société repose en paix ekozala déjà kati na yo nzamba pambola bana nyoso ambassade de l'Éternel apambola mama Louange Todi libota Todi mobima nzamba mona bino baye bazo sunga biso na nzela ya esenga mbongo potoleka papa ezosenga soutien bobenga kabiso esenga soutien, ça c'est la vérité. Au moins ndena zolo bezana ngo évangélisation esenga mbongo o sepelite mais pour les cas il faut mbongo o lingito leka
soki olingi numéro yango na benga biso soki oboyi biso kopesa mbongo te tokoya susu te me yebake bato lokuta nde bakoyepa na yo nzambe apambola bana na nzambe nyonso na monde bozala vraiment prudent tant ekomi mabe Satan aza pembeni me nayebi ke yo okolonga elikia na Yesu Masiya alalaka te animbaka te aza présent azalaka na ngomba te aza kati na yo kombone le Dieu qui suit Exode 3:14 nyonso ekoya butu moi nzambe na lola oyo talela akosekisa yo nabosani kopambola papa Platini Samba te Samba Platini ya basamba musala na yo papa sala ngo malamu nkolo apamboli yo mabota na yo ke liboso na cameraman moko oyo nazoko kisona ba o wana te yo poza kati na vérité kola peso bolamu pe libota na yo epambola papa journaliste vraiment c'est grâce na yo pe na nzambe nde bana na nzambe bazo pambolama vraiment na remercier yo pe na fidèles téléspectateurs, question et Tounamaki, quelle est cette âme qui peut reposer en paix? Réponse P Toyoki. Ces questions, il y a se positionner. Nyon se jouer à Namo Namokili. L'homme de Dieu a précisé. Nyon se jouer à Namokili. Ceux qui a au tamboli ma B, âme na yope ou se reposer na kimia T. Ceux qui tamboli na malamu, na banga nzambe na sanctification, na intégrité, âme na yope ou se reposer na kimia. Toujours réponse débat pessi na côté wana. Je remercie grande équipe pour accompagner Biso toujours na émission na 2 milliards de chrétiens ou ça la symbiose oyo Platini Samba ba Platini yemta vandissima solo côté wana et Biso na bino boyebi complicité tout donc prochainement avec le même plaisir. Ciao.